Solution eye ndeko ya Kinshasa tuna ngai nini yo pona ba problème na bino nyoso oyo etali bongo ba service de kola pneumatique lavage auto pe entretien mituka ezi bongo solution awa na pine corpa et pa ya vie corpa mwana ya poto ya tongo tongo oyo a maîtrise ma solo bota la bino moko ndenge nini mituka ezali kosokwama avec un pack neurologie bazo bete yango mai partout de façon que engenga ekoma propre awa ata mutuka na yo epalolamaki couleur elongwe ndimela ngai ke soko nango awa à travers ba produit o basalelaka ekozokela couleur na yango ya usine kaka ndenge osombaka yango epai ya vie kopa fini masolo ya kotambola la mituka salite ya ke mutuka na yo bakende kosokola yango na kwe mema yango mbangu awa epai ya vie kopa mwana poto ya tongo azali kosokola mituka azali kosala entretien na banorme standard vedi ndenge kaka esalemaka na mikili ya poto boka communication tana de service awa tosaka batete ya mituka balavage ya mituka kosokola châssis moteur ya baaspirateur na bagravitage donc awa na kini gravitage ezalaka place mona pine corpa et puis tosala so ba pneumatique na systeme ya mikili tosaka bapine na machine na bademonte pine et puis tobomba bapine na mameshe la mèche est là, on a dit que c'était un peu de temps, on a dit que c'était un peu de temps. On a dit que c'était un peu de temps. On a dit que c'était un peu de temps, c'est pas comme ça. Mais tout ça, on va démonter les la machine à pneus, on va démonter les pneus, on va démonter les pneus, on va démonter les pneus. J'ai trouvé battre. Je sais que c'est un maillot, mais mélangé avec des produits. Ceux qui ont l'ingé au coup de la bango, comme à la station Kobil, Yamola, na commune à Bandalungwa, aux amo bimba, au wapi, eh, vieux copa. Oye kopangusa bakolo mituka maya misu po bakoma kiso mituka mongo zi salite bazo lela lela zoka ne yo zalagi di zana Kinshasa bwende zalaka eke yo nani ya kuboya pine korpa pine na yo etoboki tope mutuka zali salite tope moteur na yo zali salite kende po ya pine korpa kaka na station Kobil na rond-point Molard mosala ekosalama lokola ya poto nani ya koboya pine korpa mosala kitoko lokola ya poto bala poto nyonso yaka na mutuka na yo epai ya pine korpa yo général yo colonel yo président de la république omutuka ezwi problème mutuka eza salite moteur salite pine toboki pine corpa zali na solution ya munene yaka na mutuka na yo na pine corpa na